Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Mbote na bino baso bato bozale belé liboso ya betando pona kolanda basango lokota lingala na nzela magazine Kin Live basango na mukuse yango yo koleka motango ya bato kama to samo ko kabungisi bomo na nzela ya mbula oyo noki mardi 13 décembre 2022 epesali makama ya ndenge na ndenge na Kinshasa mobimba ndakisa kokata na na biteni mibale ya route Matadi na ngambu ya Matadi Kibala wezali bilan provisoire tel sami na procès pona koyanola na likambo ya exposition involontaire ko batela ba mineur basipe ba ebamela kalika ya te député Edouard Kiovo asili kotika koma ya mobeko etali interdiction tobo pekisami ya komela likaya na place publique asili kotika yango mardi oyo na bureau ya assemblée nationale simako contre le ville à Kinshasa école RDC Afrique pe mokili tuyaka liboso na bino pona kotalisa maso tokutana ki nango nyonse ya la te moko na moko ay boboko bia masolo ndeto lobi ki live magazine proche de kinoa. Kin Live, magazine proche de quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa ba mama ba na Kinshasa mbote pe matondi ya kolanda magazine champion Kinshasa pe mokili Kin Live edition lelo kofungwama na bilili oyo koleka motango ya batonka mato samo koka babungisi bomo ina nzela ya mbula oyo noki mardi 13 décembre 2022 oyo pesali makama ya ndenge na ndenge na Kinshasa mobimba ndakisa koka bona na biteni mibale ya route Kinshasa Matadi na tronçon nango ya Matadi Kibala ezali bilan provisoire. Après la pluie vient les bons temps baloba kasi o ekomi sima ya mbula enoki uta butu ya lundi 12 kino tongo ya mardi 13 décembre 2022 et sali ba dega ya pasipe ya somo na makama ya liwa wapi koyoka ba source ya malonga enguma mokonzi Kinshasa ebi na konregistre koleka motango ya baton kama babungisi bomoi na babalabala ba quartier pe ba commune ya capitale milelo ezangite ndakisa na munga fula mbula ebikisi ata mokete route nationale numéro 1 o ebukani ko banda Matadi Kibala kino en vrag pe accès pro na mituka ya kokota pe ko bima Kinshasa pe Congo central ezali susute oye kozala eloko ya malamu te po na kobika ya capitale ekolo Congo démocratique pambate biloko ya ndenge na ndenge lokola ya kolia basima pe misusu ebimela kawana ekosenga na bakonzi ya mboka ya ko réhabiliter route Matadi oye kozala na motu ya makasi na eleko ya biyenga ya sukambula na tina ete Kinshasa ka ukate boye ba ete nzela oyo kaka nde sunga kabaye koli ya likolo ya ba quartier lokola UPN Cité Verte Mitendi Zamba Telecom pe misusu ya kokoma inikin tolobi tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Totsika la kaka na mambi matali ba dega ya mbula ya mardi oyo na ngambu ya malweka bato pe babungisi bomoi 11 mokoka na ngambu ya Saint Mukasa selon bilan provisoire ya la police ya eteni oyo pe banda ku ebele etchodi. Commune Mokoto ezali épargné na mbula monene oyo noki mardi na ngumba mokonzi Kinshasa na molongo ya makama liwa oyo salemi na quartier malweka mingi penza na ngambu ya Saint Mukasa na depot. Police etelisi ete 11 bato babungisi molimo pe badega ndenge na ndenge salemi. Ezaka ka to déplorer kaka makambo ya l'équipe mais ça passe pe mawa. Est-ce que vraiment l'état a s'engagé vraiment dans la situation pour a comme ako na bibembe wana. Parce que ndete sa tolongwe awa, to ka to évacuer un kind après to kita na suka kuna. Kata kama to benga si ezali sukuna, to évacuer après. Musu kote ama ya mbinza. Je suis pas allé, mais il faut que je suis allé à la plateau. Tu es allé à la cause. À peu près 11 corps. 11 corps. Oui. Mboule bandit et amis. Mboule bandit, comme on a 2h du matin. Ti, donc à partir de 3h de Togo, j'avais information. Bengi Bengi Bisso, de Toki, Titi, Tissiko, de Zali Kakao. C'est ça le problème. Soko Tali va placer la Korangé Koufiwana. Autant ma construction est vraiment mawa. Nangambu ya population. Balingi komona bokobi ya misala botongi route nzolana mpona kobikisa bango na makama ya lolenge oyo. Namoni elo mosu na koloba te aveni nzolana bongisela biso papa po eleki badege esalami mosu tomoni te bandako ekwei banzela ebukani ebebi lokola bazwi responsabilité ya kobongisa banzela babongisango une fois pour toutes parce que baka ya boye eza mabe na minto bana batikala baorfele bafami ebele ezwi ba problème.
awa misatu bakufi papa mama mwana bakufi alors moko zo kufi na sebe c'est le rôle à 4 alors to yebite sikoyo chaque journée que n'est pas banane parce que so batiki boy ba mai zo zonga na kota ndako ngoi sa besana bandako bato zo kufa ba lité surtout pour la terre, c'est la terre, c'est la zotonga, c'est la mine, c'est la pemilaï. 11 bateaux, c'est la wéi, c'est le bilan provisoire, il a été ni au ya Kinshasa, c'est été na capitale Mobimba, bateau ba wéi, c'est le kankama Mobimba, et talisi ba konzi ngumba, mo konzi Kinshasa. Tolobi, tibo koyoka. Kin Live, magazine projeté kinois. Kin Live, la vie à Kin. Nangingi pe lokola mai etondi na banda ku kutu misusu ba mur e bukani ba kinoya ya eteni wana ya Kinshasa ba telemeli canalisation oyo e tongama pene ya banda ku pona bango ezali à la base ya botondi to ya inondation oyo ekangi commune na bango. Après la pluie vient les bons temps baloba kasi o ekomi sima ya mbula enoki uta butu ya lundi 12 kino tongo ya mardi 13 décembre 2022 et sali ba dega ya pasi pe ya somo na makama ya liwa wapi koyoka ba source ya malonga enguma mokonzi Kinshasa ebi na konregistre koleka motango ya baton kama babungisi bomoi na babalabala ba quartier pe ba commune ya capitale milelo ezangite ndakisa na munga fula mbula ebikisi ata mokete route nationale numéro 1 o ebuka kobanda matadi kibala kino vrago pe accès pour na mituka ya kokota pe kobima Kinshasa pe Congo central ezali susute oye kozala eloko ya malamu te pona kobika ya capitale ekolo Congo démocratique pambate biloko ya ndenge na ndenge lokola ya kolia basima pe misusu ebimela kawana ekosenga na bakonzi ya mboka ya ko réhabiliter route matadi oye kozala na motu ya makasi na eleko ya biyenga ya sukambula na tina ete Kinshasa kaukate boye ba ete Nzela oyokakande sunga kabaye koli ya likolo ya ba quartier loko la UPN Cité Verte Mitendi Zamba Telecom pe misusu ya kokoma inikin Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine projeté kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mardi 13 décembre 2022, nde makita ya sommet USA Afrique efongoli bikuke na Washington, wapi mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akozwa maloba pour na ko dénoncer soutien ya Rwanda na ba M23. Washington, capitale des États-Unis d'Amérique, et Koyamba, pour la mikolo misato mobangi na sommet USA Afrique, oeko kambama na président américain Joe Biden, et Kosunga, ko kembisa boyokani kati na grande puissance oyope bikolo ya Afrika, invité na homologue na ya États-Unis, mokonzi ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azobika uta lundi 12 décembre 2022 na États-Unis d'Amérique, et longo na molonga ni na Denise Nyakeru, mululu oyo ekosangisa, bakonzi ya bikolo pe bato ya ndenge na ndenge na tina ya kolobela, makam Italie, sécurité, crise alimentaire, changement climatique, investissement, pe kosunga koyeba makoki ekolo Congo démocratique ezali nango pona kobattre la bassin du Congo oyo ezali motuya makasi kotala mikakatano ya climat. Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akoyeba na koprofite na sommet USA Afrique pe na kobika na mboka Oncle Sam pona kolobela insécurité na est ya ekolo Congo démocratique mingi penza incursion pe occupation ya Rwanda na nzela ya batomoki ya 123 oyo bazonyokola pe kotangisa makila ya basitoyen congolais innocent. Tata Mokondia Ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akoyeba na kosinga ba sanction contre Mokondia mboka Rwanda Paul Kagame régime azali kokamba pe pona batomboki ya 123 kolandisama na ba crime bazali kosala kaka na kati ya sommet USA Afrique. Président américain Joe Biden akoyeba na ko défendre bokoti ya Union africaine au kati ya lisanga ya G20 boyeba ete sommet USA Afrique ekolengela mapona mbala ya mibale kobanda mercredi 13 kino jeudi 15 décembre 2022, sima ya bolenge la milango ya yambo na 2014 na bokambami ya mokonzi ya mboka ya États-Unis ya kala Barack Obama. Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine projeté kinois. Kin Live, la vie à Kin. Nalobaki yango na ebandeli pona koyanola na likambo etali exposition involontaire kobatela ba mineur basi pe ba ebamelaka makaya te. Député national Edouard Kiovo ayebi na kotika koma ya mobeko etali interdiction ya ko fume to komela likaya na place publique ayebi na kotika yango mardi oyo na bureau ya assemblée nationale.
Mikolo Mibale yambo bokangami ya session parlementaire ya septembre 2022, député national Moponami Lubero na ituka Nord Kivu Edouard Kiov Kola asili kotika nkoma mobeko etali bopekisami ya komela likaya na bamilie public. Sima kotika nkoma mobeko na ye, Moponami Lubero atali si mutuya ya mobeko oyo pona ye ezali instrument juridique ya mutuya oyo ekoyanola na makambu etali exposition involontaire na milinga likaya. Kobate la ba minère toba na mikie, ba mama, pe ba yba melaka likaya te. Solo mobeko oyo, eko renforce et tumba to lit anti-tabak, pambate likaya ezali na biloko mabe, pona o eteli bo kolongono anzoto, elobi Edouard Kiov. Le mérite de cette loi, c'est juste pour contribuer au renforcement des lit anti-tabak. Lorsque tout le monde fait ce qu'il veut, nous ne pouvons pas aboutir à ce qui est prévu par la Constitution. C'est pour cette raison que, au jour d'aujourd'hui, il fallait que nous ayons une loi qui limite dans l'espace les endroits où on peut se mettre en train de fumer. C'est pour cette raison que nous avons créé pour pouvoir initier une proposition de loi qui va juste permettre aux fumeurs de fumer, c'est leur liberté, mais en accordant à autrui aussi leur liberté, lorsque eux-mêmes se portent volontaires de ne pas fumer et vous l'imposez de fumer, je crois que c'est inadmissible. Mobeko Oyo, et Koki Kozala traité, na session parlementaire il y a septembre 2023, wana ba député Kozonga à vacances parlementaires. Tolobi, Tiboko Yoka. Kin Live, magazine projeté kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mapinga et le Congo démocratique va être libéré 12 otages au Bazoma qui n'a pas beaucoup à Tomoki, à Adolf, à Ville, à Benina et tout cas. Je sais aux qui saluer la société civile paix population et éteignant école Congo démocratique au bassin et opération et le lingue au et banako koba pour la kolonga kimia nangambouana RDC. Mikolo na mikolo mapinga ekolo Congo démocratique bazo kanga maboko te pona kosil sangala ya batomboki na est ya RDC poete ba imboka babika na kimia nyonso talantina mardi 18 octobre 2022 ba FRDC ba ebina kotalisa na posa ko kuisa batomboki mine ya ADF na village ya Linzo Siseni na ba localité ya Iringeti pe maimo ya na territoire ya Beni na ituka ya Nord Kivu sima batomboki ya ADF ko ataki ba position ya ba FRDC na tongo ya mardi o ezalaki maîtrisé na mapinga FRDC o bazalaki ekenge ba kambi ya mapinga ekolo Congo démocratique ba ebina ko beta sete pona ko talisa ete ba ebina ko récupérer na maboko ya batomboki minduki AK-47 o ba yakinango pona ko sala attaque ba FRDC ba rassurer ko tika ata eteni ndambu te ya mabele ekolo Congo RDC na maboko ya banguna pe bakobunda kinoliwa pona kozungisa kimia na est ya RDC na komona reaction ya mapinga ekolo Congo démocratique ba population ba localité ya Eringeti pe Maimoya ba tondisami na sei pambate ba kokisika awa kolala na kimia pe kolikia komona batomboki kotika ba village ebele ya Nord Kivu wapi batomboki bazwami basingi na bakondi ya mboka ya kopesa makoki singili na ba FRDC na tina ete balonga sécurité na est ya ekolo Congo démocratique tulubi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine projeté kinois. Kin Live, la vie à Kin. Nangambu ya etuka ya Nord Kivu wo ba ete batomboki ya 123 pe RDF ba ba ki na ko massacrer ba déplacer ya bitumba o bazomi na site ya Kanyarushi ya pe société civile ya eteniwana ba ebi na ko déplorer pe ko singa la ba kondi ya mboka ya ko yanola na lombango. Bayi Congo démocratique bazo koba kozala ba victime ya ba acte criminel ya batomboki na est ya ekolo Congo démocratique wat batomboki ya 123 pe ba RDF ba baki na koboma na ndile ya machete e bele ba citoyen déplacé na Kanyarushia pene ya Kanyamaboro o ba baki na kokima bitumba na village ya Kishishe na territoire ya Rutshuru na etuka ya Nord Kivu batomboki ya 123 na Lisungi ya Rwanda bazali décidé ya kokoba ko kipe biteni e bele ya RDC na tina ya kolonga balkanisation oyo ekozala malamu te pona ba citoyen pe
ekosenga na bakonzi ya mboka na mapinga FRDC ya koyanula na tina ya kobikisa bomo ya bayimboka oyo bazali exposé na makama ebele ya mabe mbela ya bakambi ya société civile ya Etuka ya Nord Kivu oyo basengi pe na commandant ya 32e région militaire ya kokota na phase ya misala oyo kosunga kobika ya bayimboka wana bazangi makasi ya kosala face na batomboki bakambi ya société civile ya Etuka ya Nord Kivu bakobaki pona kosenga na mbula matadi ya kotika langui pe koboya boyokani na batomboki ya 123 oyo bazali na lisungi ya Rwanda pona mambi bateli ba RDF esengeli kotia mayele pona kana bango pamba te bazopesa na maboko na batomboki ya 123 basukisaki na kosenga aide humanitaire na tina ya badeplase po ata na pasi babika malamu bafeti ya suka mbula boye ba ete ata kobosenga ya boyokani na mbula matadi ba 123 bazokoba na kotungisa kobika ya baikongo demokratike oyo ezali bizali ya hypocrisie tolobi tibokoyoka. Kin Live, magazine projeté quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Abotama boete bondi melangai. Kasi soki Justin Mutombo akoma posoloko la mbisi batumbi na moto, lisumu moko asala, kondima kokende koyamba mokonzi ya mboka le 4 novembre 2022, wana yeko uta Israel. Nsango ya pasi ezali ete, kaka nenga zika ki moto na cocktail molotov babwaka ki na cortège ya mokonzi ya mboka, papa mboti ya Justin Mutombo asala crise pe akufa. Kasi na hôpital wapi bazala ki kolanda ba soin babwaka bango libanda, mama mileli mwana tikali inapt kaka boye, ata lisungi epesa makate. Babimisa biso na hôpital, hôpital esungo la biso lobake o, prise en charge deja esi esili, bobi babwaka ni libanda. Depuis tout bima na libanda ko, mwana aza bien te, aza komi kobele bela badouler neti boye na minute yoyo. Mwana ndenga zabu ya tika li naps, liboko o ndenga zabu ya sala kate. Na simakozika mwana, mobali na nga papa ya Justin, apika krizi po na fasonde mwana zika kaba ndako kate akufa. Na tika la vef ndenga na zabu, na zana makokite, mama Denis mkonzi ya ba mama, na zole na epai na yo mama. Na molongo ya batubazwa ki makama, papi banda kiangu kameramen, pe Jonathan Chitea, mokumbi moto oyo motuka ya cortège présidentiel, eniataki na ngambo ya Kankokolo, pe babenga na bango na hôpital. Bamileli pamba te, kino lelo, papi azali na mabende na nzoto. Toza ba Kongole, toza likama na Kongo, toza na isika wokende te sugi to, batwa mboka na miso mwwe sungi biso te na pasio toza na. Chef de l'État, tant biso tozo leka, ba mou nagate batu ya tchaki, po ba langela biso. Baomo na mbala moko ye moko mukonja mboka allo ndenge tozo leka boye to leka te pona ko sali to pona ko loba ma non to ya ka pona ko plaider na likambo to za na mo nga na za na passe na lokolo na na bibende na lokolo ezo nyo ko langa chaque fois na ebite soki ezo senga ye longwa ko ma je sais pas parce que na pe na makoki te ok ndo hôpital pona na ko tata radio. Trois victimes ya mululu ya bozongi ya mokonzi ya mboka na Kinshasa. Basengi ye moko Fachi Beton, akota likambo yango pambate, badelege na ye mawa mingi, elobi Jonathan Chitea. Oye sa biso pas yezete, moutu o prezant pesa ke charge na biso na prezant sa ba personnel la fondation Mama Denise, Christian ya finance. Keno, combien chef de l'état assis à promettre à réaliser? O nga na pesa ki bino ezala ki propre fruit ya bonne volonté na nga. A pesipe exemple ya rapproché à chef de l'état kobra o aza ki moko ba combattant na biso, akufa président pe akenda ko rendre visite lobi ke notisiko mwasi na ye aye akabiso batokoma kosunga ye eye kokoma na tour wa fondation Mama Denise ba personnel pe Mama Denise bazongisenga réponse ge président déjà tout fait pour vous toza pe na posa tomva misaye goko ge régime oyo uti obeka état na vivre na pas écoute dernièrement na zagi déjà na église. Zamba yeko sunga frère a motema mawape singa angar nda kwa 555. Nda kwa ya manzanza. Bisika na komo fan. Awa mbela eleki, lisungi pe elanda po bandeko nyoso oye bakoma kobika na koko so. Tolobi, tibo kuyuka. Kin Live, magazine projeté quinoa. Kin Live, la vie à Kin.
Na basango ya masano boye ba ete FC Saint-Éloi Lupopo bazali décidé ya kolonga Ice Vita Club pe ko infliger na ye de fait ya yambo na 28e édition ya Vodacom League 1 batali saki yango liboso ya présent sponsor ya club o Jacques Kiabula Katwe pe ebino ko senga na bango bazala déterminé ya kotali sa ete FC Saint-Éloi Lupopo ezali équipe ya monene ne kolo Congo démocratique. Na se ya mbula ya mardi 13 décembre 2022, nde ba chemino ya football club Saint-Éloi Lupopo bakomi engoba mokonzi Kinshasa, na tina ya kondonga na liboso ya Ice Vita Club, na stade du Martyr pona bokobi ya mimekano ya Vodacom League 1 kasi yambo ya kobembuka, FC Saint-Éloi Lupopo emilengela ki na Lubumbashi, na bokambami ya coach principal Mohamed Magasu wa pe staff technique azali kokamba, na souci ya kotelisa bokese ne pe koluka kolonga Vita Club, oyo ekozala petete kotala ba performance ya ba defeneur ya Kinshasa, lokola tata ya solo, président sponsor ya FC Saint-Éloi Lupopo Jacques Kiabula Katwe asola ki na ba beti ndembo oyo asengi ya kobeta momekano liboso ya vecteur na détermination ya kotosa ba consigne ya ba coach pe kotalisa ete ba bembuki na pamba te Jacques Kiabula Katwe akobaki pona kotalisa ete pona ye momekano liboso ya Ice Vita Club ezali ya monene pe ya motuya oyo azalaki kozela pamba te ba Moscovitch bazana ekipe ya malamu bazo tambwisa ndembo kitoko pe wuta ebandeli ya 28e édition ya Vodacom League 1 nalo bakoyite objectif ezali ya kosala ete V Club ayeba na koenregistre defaite ya yambo na 28e édition ya Vodacom League 1 toza wana pona kopesa ekipe ba victoire parce que ekipe zo depase pona biso pe. Donc j'ai un match où tu sais là jouer vraiment tu as constaté dans match là baba tout bazar massa tout baby et pourtant ça match voilà. Donc nzambo songa biso et les gars bien aimé ça na bi ba été Vita Club akoyamba FC Saint-Éloi Lupopo jeudi 15 décembre 2022 na stade de Martyr ya Kinshasa Tulobi Tibokoyoka. Kin Live magazine projeté kinois Kin Live la vie à Kin. Kin Live, magazine projeté kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ozali na bokono ya minu pe ya misu solution et ses oua mautakala na bokasi ya fondation Oila Oe Memela Biso Centre Hospitalier Sainte-Marie Médicale na 15 000 francs ya pambozio ya noya malamu. C'est fini, inaisha, imene kwa jik, c'est-à-dire esili, likambo akomi tungisa po na bokono ya misu pe minu na Kinshasa. Ntina ko voyager na mikili ya poto ezeli susute po fondation Oila ememeli ba kinwa pe ba kongole nyonso ba materiel ya génération ya sika pona ko bikisa bango na nzela ya centre hospitalier Sainte-Marie Médicale o ezeli na ba service spécialisé ndakisa ophtalmologie pona ko bikisa bokono ya miso ata o balembana na ba materiel moderne oyo ba soins ezeli ko pesa malokola ka ko zali na Suisse to pe na Afrique du Sud bongo balinette. Ya ba kalite nyonso ezali tozali na ba verre progressif double foyer pe simple vision ya ba marque nyonso pe pona ba bourse nyonso traitement ya ba verre photo grey anti reflet photo max pona ba kumbi mituka ba wawa ezala ba ebasa ila ka ba smartphone ba tablette pe ba ordinateur na fondation Oila solution ezwami esili wana te mubange na cabinet dentaire moderne pe ezali na fondation Oila. Maladie ya minu nyonso ezali kozwa lobiko na ba équipement ya nouvelle génération ndakisa fauteuil moderne oyo ovandi lokolo matina cheval basi kutu bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya sorte nyonso ezali kosalama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te ba prothèse ya ba forme nyonso ezali kosalama soki minu ekomansa lite bazali kosukola pe blanchisserie dentaire ezali minu ezonga kongala lokola mapata radio dentaire pe ezali centre hospitalier Sainte-Marie Médicale ya fondation Oila ezali na imagerie médicale c'est-à-dire radiologie pe échographie ezali ko sala makitoko nyonso na prix ya bana mboka adresse tozali na rond-point Gaba en face ya station Kobil esika bazwaka transport ya Zando maladi na yo kwa jik esili tolobi tibokoyoka. Kin Live, magazine projeté kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kin Live ya mokolo lelo suki awa totoli bino botondi na kombo ya équipe technique père rédactionnel na bokamba ya coordinateur Kadhafi Mbumbu Dingana bino tukutani lobi na basango ya sika. Kin Live, magazine projeté kinois. Kin Live, la vie à Kin.